Bato ya mayele nyonso basilisi bango na présidence. Les Congolais, les Congolais, bosepela na arrestation ya Beya te, parce que ya minene eza koya, ya minene eza koya. Bazokota ye Tshisekedi, bazokota ye ye. Donc bazwi, omoni nzete nde bakataka yango, bazokata baplanche ya nzete, bazokokata yango, hein? Etikala yango moko, tronc etikala yango moko. C'est ce qu'on a de fait Tshisekedi. Balongoli bato nyonso banda koapuye ye, eh, bapapa leki na ye, bamonseigneur Mulumba, bakingo kumwanza, bakitenge yesu, bacimbombo, babomi bango nyonso. Sikoyo bake bato bamoniki bako koboma bango facilement te, ba Jean Marc Kabund, balongoli bango, bakisaka bacongolais. François Bekete, mutu na bango aposa pembeni ya Tshisekedi makasi, ale baekarte ye. Sikoyo cabinet molili wana oyo ya mami wata nde ezokosala mosala sikoyo, nde ezokosala. Bon, comme à niveau, moi, bah, que Félix abeli. C'est là même je pose la question à la direction politique ya UDPS. Vous avez préparé mutu. Na kati ya UDPS. Ya lelo soki Tshisekedi akwei. Ba biso na tongo ki azo ko respirer bien te, faut to meme libanda. Boza jana mutu. Espoir na bino nyonso botia na kati na ye. Bozwe lokola Nzambe. Donc aza aza na remplaçant te. Kolongola, bakolongola bato ya mayele pembeni na wana, bozokanisa eza biloko ya pamba. Babeya wana bazolongola bango na lokuta oyo coup d'état. Coup d'état moko eza te, coup d'état moko eza te. Coup d'état wana eza kaka babimisi slogan moko boye sensible, ntango okota na mato ya bainconscient bango mpe balemba boma Fatshi. Napesi bino exemple moko, rk mobulu wana, nani makelele ebimi, coup d'état, coup d'état. Bomoni, bomoni mobilisation d'abord eza te. Ça, c'est le premier constat que j'ai fait, hein? Kalenga, premier constat yango wana. Je n'ai pas vu les gens na Limete kuna. Non, namonaki mo quelque wewa batie bapine na nzela mibale, misato, c'est tout. Bawewa bakokolaka ata 10 te. Premier constat. Nabengi na Kasai, tous les deux Kasai, eloko moko te. Nabengi na Lubumbashi, eloko moko te. Y avait que des militaires oyo bazo kopaniquer bato na nzela pamba. Il n'y avait rien, hein, mon cher Kalenga. Batika komanipuler bino. Rwanda asakanga sécurité ya pays na maboko na biso.